yebani kaka bena colonel moko boy bena général moko boy ya ba ko limu saudi so ko sala makoke ko sala démarche te o limu ko ya ezate awa mone bembe la kata forêt mbila komi ko lande la famille e nani basala banquette autopsie muto akufite kuneza la bongo te kuna so ba mone bembe no déjà ezana wana sebo ya ba ko ya ba bengelo kwa rouge mobe ba ke ba lingo na saki ba boake so ki ba ko boako wapi ya famille ko lande la te. Papa Alexo t'a une information à pas mal avec information à banque mutu moto lokota ki akufi ya te to mona kama kama na Europe makamana ndo sala makala na Congo bobi ba maskolo ba bomo ba tu combien de fois na vie avant bon moment c'était maman blanche bobi ba maskolo ba sacrifier bibembe combien ba sacrifier minimum ba peuple congolais combien ni bozo sakana muto za na relation na mboka wana tala bo tout na biso ya to ba blader to ya mboko ki mukolo wa tala maskolo nous allons toucher dossier na mingité. Peba lobby makambweza bandeko makambweza papa na bandoko boma basikala maskolo ba makangu kuto obino boyebite mama blanche tia kufi na ba bomiye ba liminer pour mama na kufi na sanduku na ba sanduku ba ka ndamba ba voice nga défoulé ba prévenir que déjà moi so kokufa maskolo tia bomi moi si ne pas yebike moi so makambu mkolo moi so kofungola caméra aye ko ba makambo ngai maskolo na salaka. Je remonte bandimi ba melaki vitamine bandimi ba okima mama blanche na kufile makambo mi nene peuple congolais na kata mutema nae nga ayebi yango mama blanche wana na yebisa bino liwana ngeza dia depuis donc mama na nga kufa dia 3 ans passé mama wana na maskolo mama na bambanda o ya moni moi so maskolo utobala oyo wala utobala mama yekutute bandeko. Maskolo Saint Sermon na église comme on est Nathalie maskolo na kosi na comme bimisa ba secret ndambo maskolo magena yeko teka maskolo Saint Sermon na église ba bota mwana est-ce que bino boyebi maskolo kaka moko mwana pa bimandundu boyebi makambo ezali peuple congolais. Mais bino bato bokendaka ba église ya binzambi na yebite peuple na sala bango nini nzambe akokufa nzala na butu na tongo eloko akoli ezate mais ye mona azana courage ko sokola ya kozwa kitambala akangi na mutu mama na tiliputa aketa makolo azaki na $10 na bombi $10 na songa liputa abeti na ye makolo paso $10 wana akendo pesa maskolo. Vous avez un niveau de domination. Vous avez magie na comment degré ni magie na bino. Beaucoup na magie moko donc vous avez un niveau de magie moko boy. Beaucoup bébé ça ba na magie en fait l'église. Ba garçon nyo so ba sa l'église à maskolo plupart. Ba ta des fois. Bandeko. Mais ba bossa la temple de Satan boy na mokili nzambe. Congolais yo ka souté. Congolais faut souffrir. Congolais yo faut souffrir. Yango nzamba yebaki papa nanga bengisenga na poto kisasa na royate mama net na zabe na ute ko sala ba demande magenga mona tumbaka na sombi dendo na sombi ngulu bipanzi fumé Thomson makayabu plus ba esenga kaka 45 €. Mais magenga mona tumbaka botika na vana na poto wa botika na vana na poto kisasa ntoka kisasa na yebite so na kisasa na ndimite bino peuple boye bakanga na kisasa. Là, vous n'avez pas de maboke pour la ligne, j'aime bien manger. N'habitez peuple ya bololé, oyo, ba congolais, on a joué batté. Moutou a un cannibale à lire à bateau. Pour vous comprendre le mot, hein, à ça cannibale. Baby mot cannibale. Ba lire à bateau, ça kata maman blanche. Azana bateau, bisa banda ko lia. Engaye, peuple, na ebité, peuple. Yango na lobby, hein. Faut pas souffrir, car bon, moutou ça soutient, mon n'est qu'un élève, le mkwanake, hein. Oh, ba bossi, ba tambon, bossa la société na Congo. En tout cas, moutou ça la té. Pour société na bino na bossa la, et risque la pillage. Ba congolais ba mitou mala mouté. Vous t'es mboka ni souffrir. Bon, moi ni société na bino bossa la. So qui pillage continue na mboka. Ba koya ba te que société auto piller tes l'état té. Ezela engaye moutou normal. Na kena sali société. Tena kisasa tanga piège bakotika ya leta ba ko pier ngai ngamna na sunga ba ona pesa ba ngo ba employeur moi misala peuple congolais bota potelinga live s'il vous plaît maskolo ndenga zawana abota na kati église na mwana mwasi bandeko mwana wana azake na 4 ans est-ce que boye bien peuple congolais si comme moi si on a blanche soka zala ki de l'on vie
Mascolo Sainte Sœur Église. Peut-être que Sainte Papa pour baliter. À Sainte Sœur Église, ana mwana ya 4 ans. Ndenge ni bana makambo ne so ngindi, bobimi selo ko anati. Bobi na ko sarate. Ana mwana 4 ans, Mascolo. Mascolo na bino wana. Est-ce que maman Blanche banda koufi ça sali 4 ans na mabele? Bon peut ça une réponse c'était batu bayeba trop. Batu boyebi trop bandimi lelo na lobby. Bandimi lelo na lobby mukolo yeso wanga na bino. Akoyebi sabino ngana yebi bino tino zo bandimi la ngate boza ba magicien. Bo kene na banda ko bino ba magie. Na lobby, Mascolo za mwana 4 ans. Est-ce que bino boyebi? Maman Blanche ndenga koufi ça il y a 4 ans na mabele. Mascolo au comme une dépression. Yokolo baka na vérité que ozongo na Blanche zo bimela yo. Yokolo bana na vérité ku façon ni komona passé. Bande ko tapotelenga live. Ndiye ba secret fe bima, ndiye vana chaka ba voice. Na yako go emse mli kama Mascolo awale mosi na kufi awa. Na yebi sibino na bi tata wana bozo mona na za magicien. Bondi bino bondima ka batute peuple congolais. Bino fuli kangwe salama po bondima. Bobi Mascolo za combien de makamu na église na ye. Est-ce que Moussala Nzambe à cause de la makamu l'église? Est-ce que Moussala Nzambe mouto pêche la parole de Dieu? Est-ce que avec votre draga comme fille église? Il y a tous on a norme ma Bible ko. Tous on a norme ma Bible ko ya. Moi ko sera la Bible boye ko. Atanga mna comment ngote yo comment ngote tous on a norme mouto comment la Bible. Atanga ba keza mamba lukuta na kati. Ba tous on a norme ma Bible. Kasi yango ba passer ba mo utiliser ba magicien. Ba mo utiliser contre Bible. Makambu bateya kabino ba zonga la Bible. Ba vexer la bateya ba composer ba mo na mutu. Eza na Bible te. Ba pison mwana eza na Bible te. Tozo ngana no batu siko ko bandeko. Pour bonia meleki bino boye ko peuple congolais. Na yebi saka bino dernièrement bo piller l'église ya Congo. Na boyo kakate ndenge. Mais boyo ka ko piller boutique ya muninga sali boutique ya ba exécuteur na yeba koni bifune na ba biscuit ne na ba suka na zoteka na ba sakombi pour lier sa famille na ye. Mais ce qui piller je continue na quartier. Boyo ko piller boutique ya batu o mutamoni pas famille tini mbo muke na kisasa moi a débriller. Na yebi saki bino piège. Baba wana eza na l'église ko yede bino te. Mais peuple moka lingi ko souffrir. Surtout dans la na mboka mo ya Mali. Ibe na mboka mo l'église moko boye. Na ba mboka mo neti na ba o ba respecta ka coutume. Ba ko souffrir neti bino te na Kosovo. Ba ko mo lia ko leka Congo. Na Kosovo bandeko bota po télévision live. Ba ko mo lia ko leka Congo. Na yebisa ki bino te denema bo piye ba église wana. Bon, on a une église à Denis Les. N'est-ce pas binoté? Mais tu me trouves la Denis Les, vieux pétage. Dimanche, c'est ça la bande d'une église. Mais tu commences à aventure dans mon client, quoi. Tu as battu que, hé, t'as dans mon client, mon makamouté. On les a encouragé des mal. T'as dans mon client, mon makamouté. Qui n'doki obso tout ce monde, on tout ça, bah, peuple congolais. N'est-ce pas tu la Denis Les? Denis Les, c'est l'église, c'est dimanche, bande d'une bakenda. Bah, tu as les ma bonja. Dis-moi pas, oui. Nous trouvons la Denis Les devant beaucoup de gens, peuple congolais, à côté de l'Ilobanza, mais Denis Les. Toko la quoi peuple congolais? Pas bon ça moka, on a été Congo, pas bon ça Congo. Congo n'est pas un papa qui se dit à Longwe. Bon yo kadena zo la kelabino. Attaque qui se dit à Longwe, qui beaucoup le news. Zola un message qui beaucoup le pour na congolais. Rendre vérité, bon zola un message au bali de news. Attaque qui se dit à Longwe. Président Moussou Goya, pas poser l'intérêt au bon Samboka wana te. Sur aux conseil nangate. Mboka wana, avant bon Samboka wana, ça là nous pillage. Tinda bakulu ne même la peuple, comme yo moko président, zo engagement, bana ko kangana ni église. Bande ko na vie Saint-Jean-Jacques, bakangi ba bloc toi batu mwindu. Papa moko président na bi papa qui seke di tête, sur papa qui seke di mandé Sili. Ce que Sili, président wa Goya. Papa, on va dans l'église. Toi, tu as trois églises dans le Congo. Beaucoup ça la montée. Beaucoup de catholique, beaucoup de néo-apostolique, ceux qui néo-apostolique, beaucoup de Nzambe malam. Beaucoup ça la montée l'église sur toi habitude de Botami. Bon, on lit toute l'église chrétienne. Bon,
botumbi beglise ba maskolo botumbi beglise ba denilezi botumbi beglise ba nani koma tato nani wa muluba o botumbi église na ye botumbi beglise ya o ataka ka pasteur nyonso ya ba magicien po ba magicien bato nyonso wana ya ba magie botumbi beglise na bo ko sa ta PhD nazo senga na peuple ba zoba o ba zolandanga musala bango mama batakete ka mapa na tongo mama batazwi mbongo na yake so la commande mapa akangi mama batunanzela kati elisheti ba zoba ya ba peuple congolais ba bourri comme nous on est là des bourri comme nous bino boko ko payer l'église wana te ko sunga bandako na bino bozala bandako na bozala babante na kati ya bandako bakiti zate mais babande ko remplacer bino ya bozala ba mestate na bandako na bino ba bourri que peuple congolais na finga bato bozala kisasa poko na zala kisasa te ba mbendre o ba banda eso ba congolais o ba bourri que ba kebere o bato moko molimo ezate azana nzala na libumu me a préférer sukoli a beti makolotiki ngasa na suka koti église peuple o ba zoba oyo na ebise kibino bo ba ndoko piye non be église bozo zela nini ba bourrique ba peuple o mwana mama na zo ba te ba bourrique ba bizengi oyo po bo ba no piye non be église ya Congo boza wana boza na pomme ya mwinda bolamba na région kala couré kata na rabino mais occasion de ya ba koni ya baba wana ti tena ba bourrique ba pe na yebite nzambe ba na bota mapeka congolais nzambe mama na ngape congolais mais kota na pe ya baba ya ba bizengi moko no na mona te na mokili bato bazo sala magie boyebi ke église oza ba magicien baza ko tutela ko la bosta na biso lokenda kata bosta bato mingi ba se retrouver pa bosta oyo ata ba finga kaye mais ça na ba bandi mususu ba bongo na miteme pa bosta oyo même ngamo ko loso na tika mabeta ndambo exemple ça no ngamoko koyoka prière tata wana bosta ate chanzanga bo moto nyoso te mais ata na osala mabe moko oma mungongo mozo balanga me chantal osala mabe yo la kaki nzambu tika makambo mozo o senti mungongo moko pona mso na tata wana bosta oko kota l'église ya bosta boki papa ndenga zoteya o vandi obi mais papa o Charles Bamako ana misala mabe tato Charles Bamako zala ki ndoki ya mvutuma ya famille na yebe ndenge nini mais makambo tato azoloba mais yango ito lekelanga na journée ndiye batinda kaye soko koti na boss ndeba otinde mate o tomela mate ya moko makambo yo salaki o se sentir gêné tato na bongo nga mo motema muke tata boss tawana mais ba bourrique oyo ba maskolo oyo bourrique ya maskolo magicien denilezi magicien oyo mususu ya mundu bakota na potopoto koma ngolo koma nenda ni tato koma zoki mangai tato tato nzambe koma tato koma zoki manga bendenge nini ko tato ndoki mususu yele mama na magicien yekuta lukanga kokanga te demo onen koma nenda nani wale ça voilà bandoki moko be ba magicien moko boy basala ba magie be tomona ba basala ba magie mais pepe kongola solo baté ba magicien quand on dit le comment na bible faut que quand on a potopoto soko lingo sala batu délivrance mais wala ça quand on a potopoto adini na potopoto annonce la cérémonie wala ça la mise bata koma ngolo a komi ngolo na bo moto be na vivant mais biso tozo comprendre ka elo côté nzambe la ngai Denis ça bomi basi combien Denis laisse Alié bana batumi sato. Denis laisse 4e azo kufate 666. Donc okokisi de lango Denis laisse. Na 2025 moi ça okufate. Au peuple ndenge nini nzambe bino ngo bokechu. Mais ça c'est quel genre de peuple? Toujours mon kindoki boyewe. Ou allez ça comme ngolo. A continue na poto. A comme ngolo. Azo sambela na monte et sikani ne comment la Bible avant délivrer batu, avant ça la bunzambe, yesu avant kita, yesu déjà yemo comment mikalinga resika salité. Et comment na Bible ngam na fondango. Bon tapoter la biso live bozo ko ka vérité te. Ba ya na butu awat. Ba ya. Oh touche pas mais ouais. Bino ba ouais magie. Venez voir. Bon ya na butu. Bon comprendre que muto biso tozolinga to meka. En tout cas, azamo na papa Charles Bamako ya solo. Magaza un pied dedans, un pied dehors. En tout cas, on a eu l'obanza, bata pour finir tata na zescro. Nga tata na ko na malobane ka kesa yé dans zambe l'église na te. Mais na yé kaka. Ba prière ne onga na yoka ya na chanza. O sentir le bino on kambube pe pas au salé on peut pas prière ba et puis sur suite. Ce que ba magicien o ba boma basi boy ba magicien oy. Net oy. Neti mama oyo ba ucho bala osika. Mama ba ucho bala yozo kasanye pour okufate.
Ndenga fongoli de Angela, fongoli de Angela. Webite, soka bomi yote, azale loko mo uzwayo, puis quand la pelonga moi son pende azandi ndo ki ape mutamisala mabe. So tale longa moi sa maskolo wana. So po tali bien, yende ni muta kufeli mwasi, même pas une année azoko mi bangate. Tala, nzamba loba ki mukola suka tukomona makambo. Vous avez pas encore vu. Vous avez pas. Mais nini ni komemi na Bible. Nzamba lingaka bato salité te. Mutu aza salité na miso nzamba nzamba lingaka salité. Mais wale sa kota na poto. Et si ka oza akomi na ngolo. Miracle to mona wale sa koma ngolo. Mais na mona eska bosele na analyse te. Na mona te akomi ngolo zo bina. Wale sa l'église ne va ventir l'équipe trop to zo mona ke mutu so sa ba ventir. Ba to comme ba pesi témoignage de l'église wale sa. Que alinga ito coopérer alinga ito sala boye talanga wale sa ko kangata parce que ngamo na victime na église wale sa nga imagine oyo ko avakutu maskolo aboma mama blanche bongo wale sa ba vantini ni wale sa sala te na église ne bo monaka dimanche ma be cérémonie de l'église église wale sa banda mokile banda bo so mona Jésus Christ ata nzembo ngo zo beta ndeni Jésus Christ zo bina zo buka luketu bon boye bisa bisote. Boye sa biso bato basala ba film na tanga ba David na tanga ba David biso to salate na tanga Adam na Eve Yesu abina bongo na église mkolonini na ba film nyose le kaza na mise en ciel eza la film le côté de solo boye sa biso ba misa to parti mo Yesu zo buka luketu bona kati na ndako na etomba na Nzambe oye muka benga ndako tata bozanga baso pasanga te boy laksanga vidéo moko Yesu abina loketo na loketo Yesu eso ko ningana Yesu abina sisa kia boka mina poto boko laksanga vidéo wana te tozomona ba magie boye na komo ya Nzambe ye moko fa lobaki ye moko signature mukola suka boko mona ba miracle ko sama na kombo nanga mabezo kota na kombo nanga bako ba Yesu bako yebele ye moko atika ki identité mais biso batamokilo to yebi Yesu o to ka mama mwana na Nzambe to yebi pe bino boyebo tanga bofana na bande l'école boyebi pe bisika makomami wane komami mais besoin respecter mon caractère que bo se veiller Yesu alobaki boye donc bino bozata na don wana te mo bokende église chaque dimanche que ba miracle de sama na kombo ne ba Nzambe te. Maskolo bi mama blashi akende ko sala chirurgie kufi maskolo yobi ba chirurgie ba basala na potoir asali chirurgie peut 3 mois simbite ke ba renouveler 3 mois simbite ba renouveler mais maskolo mais makambo zolo ba vraiment maskolo na yebite apis na dena e bela mbongo zanango mama blashi ko to hôpital ba ta papa maskolo peuple na ngai peuple oh vraiment ndem mo boloba na français ce que bien ko bima bien ce peut ko bima mabe peuple congolais finit par la connaissance bongo yaya boloba lo kongo bongo boza fini par la connaissance français ngoza bongo lo on a lobby bo comprendre phrase ngo fini par la connaissance ou pas yaya zo tout na bino kasité peuple finit par la connaissance et lo kongo yango bo sili sana ba lobby oui merci. Il y a bien dans la Bible, les peuples ça va finir par la connaissance. Et comment la Bible ngam na fonengo, ngam na bimisango, bo tapotelenga live na problème na bino. Les peuples ça va finir par la connaissance. Peuple de Dieu, finir par la connaissance. Ya bo tapotelenga live kuna bandeko. Na problème na bino taboka ngala sur commentaire. Toujours lukande ba jamais on peut mataya na kende ko bisi grève donc le lendemain za ba bisi zo sala te grève donc grève za na TikTok mo ba tapotelenga live ezate les peuples finissent par la connaissance vous êtes les peuples finissent par la connaissance et vous êtes perdus peuple perdu tant vous avez fini par la connaissance et comment la Bible nganga ngam na lobiango na ba makambo ba bisi biso na église. Ce qui n'a pas la Bible était. Mais na kende l'église, na oka ba mateya, peuple finit par la connaissance. Tel peuple finit par la connaissance. Nzambe moka combien ngo, peuple ko finit par la connaissance. Ya moto zo mona peuple, na zo lo bango bien, pour moi to zo seka na seya. So muninga zibi ko lo bango to corriger. Il y a toujours mon massérie, la peuple finit par la connaissance. Tel ndeto comme finit par la connaissance. Connaissance c'est ça mission le sous-souté.
Yesu yo moko loba qui a fini par la connaissance. Ngam na comment la Bible. Muto comment Bible ta génération nga. Oya ko tsasu ba sima ya ko lela na bloquer. Soko tsasu sima ya ko lela. Live déjà bazo déclarer ça bloquer makasi. Yo tsasu sima ya ko lela. Peuple fini par la connaissance. Nzamba za la raison tikela bino signature wana ba fini par la connaissance moko boyaya. Après besoin de ça toucher pas mais ouais. Na wana ba ouais. Wana ba fini par la connaissance. Na bino na ngai tu vas finir par la connaissance. Et comment mis la Bible? Quel ouais? Chien. Baninga basala kata sambla. Obomi moi c'est avalage. Moi c'est akufi. Likola santage na yo papa. Oboma ki boboma ki te lo ba vérité. Ozo ko lo ba vérité te vani. Ozo la face ba tuer. Et nous nous monana. Bino ba to bozala rasaya ba mandefe banana favori, banana mandefe ekena favori. Et ce qui c'est la favori. Boza ba mama na ba tuer bo bomba batu. Boza ba cannibale bolia batu. T'as la peuple fini par la connaissance. T'as la peuple. Dans Zamba tika ba signatine na mokili, peuple moko bazo comprendre rien du tout. Donc vous moi et les autres on comprend rien du tout. Atranga ki mama blanche. Ndoki wana ba boakele ba kitambala ba ya ba rouge. Pour moi, ça c'est un secret. Papa, tu as dit que ba magicien, ba pasteur, ba Congo, tu as dit que vous avez des fois. Tu as dit que vous avez papa, ba maman. Vous avez semblé à poil. Tu as dit parce que tu touches pas, mais ouais, quel ouais? Quel ouais? Touchez pas ba magicien. Vous êtes ba magicien. Non, comprenez pas, ba pasteur, nous sommes ba magicien. Vous êtes les magiciens. Vous avez fini que ça des magiciens. Ba ba marabout. T'as pas fini connaissance. T'as pas fini connaissance. Maman ça nanzana na libumu. Ndako ça nanzana na libumu. $20 na poche. Maman zo beta makoloti ceux qui vont avec l'église. Avec $20 akangi na songa liputa. Fini par la connaissance. Maman beti makolo église ewo. Alors comme l'église kuna Yesu bandi ko senga. Yesu na bango lokoso ya magicien na bango linga mbongo. Yesu na bango soko bandi ko senga. Yesu na bango senga ka. Mais biso to mona rasoli ya Yesu te retour ezate. Maman tu $20 ne fala là-bas ne potopoto ga pesi Yesu na bango wo. Zela retour à Yesu na bango. Ndire likambo. Tous les jours Yesu na bango senga mbongo. Tous les jours, Yesu na bango. Notre dans TikTok, moi pasteur moi zoteya. Papa pasteur moi zoteya bandeko. Fana sale capture d'écran. Amata na miniature. Atei bandeko. Ota l'église moi zoteya. Ota li bandimi nyoso bazana bandeko. Na mona tan ndimi mundimi mo simba $100 na kati église na zate. Na c'est une vérité. Na zaki na voiture. Na mona tan mundimi mo simba $100 na kati église wana bandeko na moni ete. Bamsuba na bana ndi pari bana bazuba diplôme bamsuba te ba fufu na mutu bandimi bakiti moko ya bablé ata mundimi moko onga na monde na longa $100 azate mais papa wana zo permettre ko yebisa bandimi amati likolo bama bende moko ezala kana a pour venir yebisa bandimi o bosoma ki bama bende oyo mezoko kakaka te ezo sanga soki 1000 francs combien wana pour natali siko peuple o eza na église mutu bazana pour $100 mais tata wana azo kosenga bandimi ke mabende basomba ke kokite na lutonga ya nzambe fo babakisa mbongo bo batombo l'église siko ko tombo l'église za likamute o chambongo pese église te kamute bongo visite Yesu ngo biso to sambelaka o bino ba marché o sambelaka ako ko visite biso mkonini poto bongisela ke ndaku to bongiseli etonga to pese Yesu mbongo ko lia to sombele so ba kaleson to sombele ba kisanda ne seka ko sokola mais ye mutu ngo ako ya mkolonini biso to mona ye ke tato biso to sale belé pona ye retour na biso ezap to mona tata wana o ba magicien ba sambelaka. Non, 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 depuis na yala mokili nzambe mandama mapsa botinga bapsa akama bonza ata bino moko vraiment ata bino moko maskolo ozana combien de panier mabonza na kati église na yo osala ka 7 tours ya mundimi ya transport ya pasteur ya lipa ya pasteur o etonga keboy o ya boy maskolo ye moko combien de mabonza zwaka nzambe
mukomsio ko sala teka maskolo ndenga zana hotel lobanoka bububu azo ko saka na plafond na mbula na bazelu ezipi boka benet na désert nzambe na ko sengela bato te désert ekitana l'église na bango nzambe muto asambela ko ya lukuta papa yo mona baki mkola suka makambo yebele bande ko tapotelenga live bande ko live ça la tapoter s'il vous plaît et s'il te plaît je vous demande rien du tout je vous demande juste le tapotage rien du tout. Prière les ana la muki ba bisanga ke église à maskolo et tumba maki na moto na bandimi na ba bible wana za wana na ba ban wana eziki na moto na maskolo e moka ziki na moto na kola comme soutien nzambe Denis Lesi aziki na ba ban na ba bible na ba magie na bandimi na ye na libota na ye ba tumba mi na moto nzambe nzambe tanga nzambe saka moto so babie à l'époque bible ngo babaki nini o nzambe tanga yona bazoki bato Yesu na bible bible mingi te maye yaka papa wale sa ko lamuka ka boete na bandimi na ba chrétien na ye na ba garde corps na ye papa batumba bi bakufi na tongo histoire sili papa okosela na miracle te nzambe Denis Lesi ko lamuka ka boete mbamoka aziki na ye nzambe atumba mine na moto vraiment. Nzambe bato bakozika mkolonini Yesu bato mkoni bakomona kanda na yo nzambe bakomona kanda no mkolonini Yesu maji bazo cha kombo na yo basenga mbongo papa bazo cha kombo liboso bazo violer bana watu kombo na yo bango moko bakoma bana basi na sima efungwa makana na kombo na yo papa miracle ko sala biso mkolonini nzambe balamuki be balimwa na mokili balimwa ceux qui ont moutadini na sidi, tu as moutadini qui na sidi, papa, bali moi va la porter disparu. Dem sou komane robonga. Ba wana ba satana na mi bale ba magicien na ba sanga na Congo wana. O ba kanga mukilino se ya Congo koma ya bango. Ba esika ba tu fa ba vanda ba respirer, bango ba tonga ba église. Siko ba so mbongo combien batata wana. Mardi ba na kilt, vendredi ba na kilt. Dimanche ya munene mercredi kilt so jusqu'au kilt à mercredi ba fonder sous tous la jeune prière moko veille de prière wana faut batia sous mabonza ah Seigneur nzambe likamongo za nini boyoko papa hein maskola kangi mama blanche nini atufe mama blanche na nini nani na coussin maskolo tala déclaration tala bandima maskolo bosa na longola na déclaration boza na longa no déclaration neba ki bo déclarer oh ngara bino to ebani boko si to ebani teza lelo boza na longa déclaration boza la tifo longwa hop boza la bino bo tapoter kuna ngana longa déclaration oh ah ba chika te par dia ba sta ba chikanga mais zo boya ko longwa pwani maskolo ubandinga na chombo olingi vérité te poigne au moins na moni passe na olongola ouais bandeko on tapote live déclaration eleki makasi ya kosakana te nanga suko lobela kuma ma déclaration te meto tapote ka live ya makasi bozo banga nini na bata maskolo na bino peuple bozo banga nini data ba yeko lobela makambo ya la joie kabelo ya te to moi muto akufi maskolo cha mama blanche coussin akanga mama blanche misu a fini akangie pema akosibino awo akende ko tala na muto lokuta bongo tala muta magina lokuta ayeko fabriquer ke bono akosane na kosaka ke akufi na opération yo ebe bele ba bibiel ba sala ba bibiela ba kufa raté. Puis maman blanche mon nez kasa pour moi le loko nae makoma ndeko bete nyoso mobali moko violent obota mwana 4 ans l'église wana mwana 4 ans mais bato bozolo belango te peuple congolais ana mwana 4 ans na carte église o maskolo bo abota mwana ngo pasa toucher pas mes ouais so na bi toucher pas mes ouais bo comprendre bana bandundu mwana ngo pasa toucher pas mes ouais kaneti bana ndako pasa toucher pas mes ouais mwana pasa toucher pas mes ouais il y a 4 ans maman blanche kokusi 4 ans l'église bino bandima maskolo maman bino kokusi 4 ans. Mais quel niveau de domination autozomona
mususu akota ko mangolo mabe o kuna matu Samuel aboma mwasi na mabe o kuna matu Samuel abelisa mwasi liboma to yesu o tato longezika o mususu oyo komone nani o vieux pétage mais moi c'est kamuni na ngoboyeko ikamuza nini ce que nous voulons Congo bo kontembo kana go bonga Congo ko bonga te Congo bela ba magicien bana Congo bo timbate bo souffrir ya bo moni président au soit contre la pouvoir en tout cas papa tikaka mboka na bongo mbule dindaka kaka bakufaka ngafu dans ça fona ka peuple congolais bakufi la msu 100 côté msu badindeki bakufi 50 côté msu badindeki bakufi 80 wala na zo sepela na oli apate na miliki po boza ba buriki moko non mona te suku zaketa na pays batu mususu me ba manifester suku zaketa na pays batu mususu me bazo manifester bozo zelani boke ndiko piye ba église ya Maskolo wana église ya Denis Lesi en tout cas na yebite bana Congo bino vraiment beaucoup kusisa nzala bo s'exprimer nzala na minute na église wana bozo zela piye agité ngai Seigneur baba na yebite so basaka envoûté hein bandeko vous la pillage té vous la pillage vous na mama biloko ko piller vous na banda ko no bolana kana basse bozanga ba bibonga bilondenge bozawana bozanga bakiti na ebite peuple o na ebite comment osala ngana mawa o na emotali peka ndeko na kisasa bengwa senge mboko o lingo tindele otali ko bite na tindele ete on les a encouragé des mal bozana problème à courant bona problème ya mai bona pombe ba mbeto kolala bona la kana mabele bona pombe za ba kitité mais église à Maskolo et ça a combien de chaises et a combien de mesa et ça a combien de frigos l'église à Maskolo hein et ça a combien de matela na ba bureau na ba Maskolo wana ce que vous avez pour payer yango peuple yo le plus que nous payer ka ba Rwandais ce qui Rwanda sali société na mo na Congo ale boke piye bobdo bo monela ka Rwanda ndonde bato ba bomano ba Maskolo bazawana ba Denis Lesi ba walesa bazane te église walesa ka fumba na église walesa oui bozo combien de bana église walesa oui bozo combien de bakuna vous zelani boke piye église walesa vous zelani vous attendez quoi boke piye église walesa bino peuple congolais bo mo église wana so bazuma mama na pillage église wana ba sale église bo piller bo sale église yo kasi soda bo ma communauté mobima yo kasi soda bo ma peuple nyo c'est lali ouais papa tu dis que c'est que des problèmes maman Denise ont un problème la diaspora a un problème il est biso oh ni ça c'est moi que tellement que bomi on dit congolais et bomi te pour la pillage ba piller église à Maskolo allez ba soda bo temi bo beto maman Denise ont un problème. Et là, on est à bien pour ça, on a bandi pillage. L'église, pillage dans le magasin va Rwandais, te botika va Rwandais va faire tranquille. Bon, on est là quand magasin va Rwandais beaucoup sur ordinateur c'est koufa. Ozo même ordinateur nanda kuna pillage OK na ngomba OK na ngwapi. Ozo l'internet sur ordinateur wana. Ozo na giga. Ozo même côté ordinateur souris exact obeta on se connaît. Souris au chiki, ordinateur au memi. Idée ni nos idée à télé. Même l'église au piller de ngwana. Vous attendez quoi pour piller? Bobandino na oyo comme on a ngolo wana tata wana comme on a ngolo satana na msusu magicien na munene walesa mama na magicien ma grâce tata wana pour que nous piller église ne bozo zelani bo sangani ma boketa 100 personnes 100 ou 1000 personnes bo koti msusu na minda msusu na ban msusu na bo moni na bandimi bo koti bo beti na bandimi bozo zelani beaucoup fanzala bozo na modi bo liate bo souffrir. Vous savez que vous avez ma qualité. Vous voyez que vous avez bandoki. Vous savez que vous avez Yesu ma Christ. Allez. Vous savez que vous avez ou allez sans un mouton vous mérité. Quand vous avez un kilt, vous allez lire coussin. Vous avez simbi été. Vous avez pillé. Vous avez piège des alars. Vous avez côté la Bible. Vous avez côté la brique. Vous avez maman na pillage. La souka piège pour boire qui moto dans cette église. Église est pelée ziki. Parce que c'est des démons. Parce que ça va venir, ça va venir, c'est des démons. Bah ça va ça dans Zambété.
basambelaka nzambe ya solo tomoni nzambe oyo ngana toyebi oyo apesi ngai pema oyo akolamusanga lobi na ntongo oyo apesi ngai bana apesa ngai vie oyo ngana toyebi yango bango basambelaka te baza c'est pas pareil bango basambelaka nzambe ya magie baza bamagicien mais nazoso bino combien de fois baza bamagicien bato wana bamagicien bozo comprendre te ndenge na longoli mutu te bango nyonso bazana kisasa ba bamagicien basambelaka na fétiche bengo ni fétiche bazana bakisi mawe peuple mawe pasteur nem toko bongisa mutu pasteur alongola mutu kindoki na bible nzambe komomi pasteur nako sunga mutu pasteur soka kuti mundima zana ngote mundima sola la sana libanga ndenge église catholique bando sala yo baisse ta volume au moins na sœur oyo abake ba mimi l'église catholique pa ba maser ba opesa traitement surtout bana ba kosheko ba opesa ba traitement ba opesa ba potopota ba soya mona ba maser ba koti ba opesa bana ba cour yesu yo mo ba koko na biso balanda banzambi te ba koko na biso ba yebika catholique ba yebi mupe o mo ba benga ngo mupe bakoko na biso bayebaka mupe yongo bakoli bakufi bango bayebaka chapelet au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen notre Père qui est aux cieux bandeko nayebaka prière wana te so amina prière sala bino awa yaya lemso bokolala te bokokanga ndoki nayebi te tosukaka notre Père qui est aux cieux. Pour le reste, on a au Saint à sanctifier. Oh, comme les rêves qui ne savent fait que ce qui n'y a pas. Donne-moi à ce que d'autres de France. Pardonne-nous à ce que nous autres français. Dans des livres, nous sommes d'imaginer car c'est pas toi à part toi. Yaya, na yebi nde wangote. Mais na kende l'église catholique. Na bande pe ko yokango. Na zande lève mon ateti. Prière wane Marie na yebi. Na lingala pe na yebi Maria losako tondi ngarasia mokonja zali na yo kote msusu na bungi abebisi bilembo basi mamalamu Santu Maria mama nzambe sambela pona biso batamasumu siko to potanga soki liwa soki nini na wenza na suka wana yaya bo comprendre muto koma poto ya muto koma tona na l'hymne national ya ba français awa yaya yana na yebi notre Père qui est au ciel qui est au ciel yaya tapoter live. Notre Père qui est au ciel, hein, qui est au ciel, hein, qui est un rêve que ça sert, hein, et là comment bon to tapoter au live, quoi ya. Bozo c'est canine. La baby mon bébé. Bon ça pour moi faut le belo comme bébé ne voyait bien. Bozo qu'est-ce que tu mets ça la binoté, y a problème. Nana kenda catholique qui t'a ça la prière à wana. Notre Père qui est au ciel, hein, bon ouais. Notre Père qui est au ciel, qu'est un rêve, notre Père qui est au ciel, qu'est ton rêve, qu'est ta volonté sur la tête comme ciel. Bon, pardonnez-nous au ton français, il y a un bien. Notre Père qui est au ciel, comment on peut calater, comment moi na poto ya likamoza ni nanga. Na repese no ka référence, ya bato bondo que l'église catholique, ya bosa la prière wana te. Bo bande ko sala prière wana ba bumshi to kangi maboko. Na suka to cho nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. To sala ngote na bino. Ngako ko nga catholique, na sala ba ko msuba bata ba neyo, ba bata ba nzambe malamu. Ne doit profiter de l'église à Nzambe malam ke l'église comme Nzambe bande ko live est tellement déclaré s'il vous plaît non c'est un cas tapotage rien d'autre juste tapotage rien d'autre si vous tapotez ça c'est bien bande ko boyo kan nous prier à notre Père qui est au ciel non. Nana poso répétant te pona yebi ngo pété na yebi ka bandambo kaka nazana ngo ka aya muko mususu na kena sali répétition ngo na wa ko sala bino prière wana ya Maria losako olobe ngo na français ezaki o sambeli na français o sambeli pe na lingala na suko ke zu mutu na okepa yesu ti okitisi mutu na yebe église catholique te dabli bokula te bozo ba baptême te ba longi bozo te l'église catholique tokola ko yaya
bakoko na biso bazaka bata catholique ba mama biso ba catholique ya tongo moleka na kitambala newe na chapelet na loboko ake église lengonga leso beta ngong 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 ake na église de catholique azosonga awe mabane na église catholique tokola ko kindoki ba magicien ba comme belé na Congo o ba magicien o l'église na l'église de réveil na bino bon mon a bien que ba magicien bana ba marabout bana ba tanzambe te ah peu congolais mais c'est malheureux hein tala posez la déclaration monsieur Soyez pour tala pour ça la troisième déclaration va sortir sur page c'est comme qu'à troisième c'est comme qu'à troisième page j'ai sauté merci tout fonctionner le bon on a tapotage hein, s'il vous plaît nga chatal la sukoli la simbipe bible inde pakataka na zimbongo na ngana bomi na songa liputa na beti makolo na keluka na lobi kwa nzambe bikisanga na beta na makolo donc makolo ngana zo beta na nzambe na bango za na mawana ngate na komisio na kati église na keluka lobiko na bandiko yemba na yembi posa maika ngana munoko na prier ba mvutenga na silisi ba misi ba panye na bango na susu mbongo na ngana songa liputa na kena chesu mabonza bunu buzoba boyeko maskolo za la bandimi ya l'église yana obi bandimi na baza combien de bandimi en plus bandimi ba combien puis c'est na combien de bancs otala bato musuna faire bo kuna na kinkole kuna kisuka mwana moko banda bota mayebi kitite boza na ba mama na ba kiti ba somi na ba na l'église wana bana esika ba mo ba vanda mona ba kiti ba divorce na kawana te la sengi pillage na l'église na bozo pillete bo bana senga no bata une année bo bando piller biso église ya Denis les stilelo tozo suite ya pillage wana te bo piller biso église ya tato akoma rola ngolo tilelo bo pesa biso suite ya pillage wana te maskolo ato bo mamwasi na ye tilelo bo pesa biso suite ya pillage te Denis les sa bo mabasi misatu na Congo bana bata bo mabangwa lia bangwa sacrifice bango pona magie na ye ba musu bakanga bango ba vendre des drogues base belé ba coutinho bakanga bango ba vendre des drogues soki ba coutinho soki ba musu wana base belé ba tubana o ba sala ba pato ba sala ba kombwana coutinho kota soki bolo soki ni bakanga soki be coutinho soki musu wana ba vendre des drogues pon bo sakana bande ko na bino boyeko bande ko pon bo sakana bino boyeko neti mama Blanche nzo senga yo maskolo fa mona ko partout Maman Blanche, so comme moto kufa. Oso comme moto kufa, 50 ans pouvoir. Faut tu pèses à yo maman Blanche. Il fallait des autres qui va voir ces mélos de nos seka tata old. Ce qu'on est to comme moi trouble bilinga. Tu es ka tranga ki yo me photo yeba. Bazala ki nani ba bazala ki na mutu mona katanda. Bazala ki nani maman Blanche. Basala ka boye pete maman. OK ka mo besu boye. OK sali lobo so ko lobate maman Blanche. Manifester papa na yo. Okolota mo no mo ndo tote maman Blanche. To yeba mo ko lobo makiyo. A cause de ma camamounena, ma keneko tombe l'île que l'opération du camamounena masculin côté celui à quoi cause celui maman Blanche. Maman manifeste toi. Si vous avez cause le masculin ma cambo maman Blanche. Ou l'autre ça va te faire d'autres manifeste toi Blanche. Ba bomio ko ko prima ngando ka ba bomio ko do mort subite. Tana mo so so ke kota nanda ko maman Blanche. Hein? Ou ko na ko fina mbanda na kingote. To mo na makambo le kana ba film ba Nigeria. To mo na ngata na Congo. On va dire qu'on bondisse mascolo, moi c'est des bitumba, mal d'un esprit, on bondisse, on bombi, mais moi c'est mascolo, to yo capé que ba koufi ba manifesta vraiment. Tiens! Maman Blanche a dit que mascolo c'est là qui des fois. Touche pas mes ouais, ngwaku. Quel ouais? Nani aza ouais wana na kati na bino? Qui est ouais? Qui est ouais? Nous sommes aux abonnés en toucher binoté. Bon, mon papa maintenant touche à papa bostate. Vous comprenez? Bino vous abonnés. Bino vous abonnés. Moi vous semblez la ranzambe. Mascolo semble la ranzambe. On va clapser. On va clapser. Tu jeton. Mascolo ça va tiktokeuse. Donc mascolo ça va faux compte. Combien de faux comptes ça dans mascolo? Pourquoi tu mens? On ça va faux compte. On se pose sur bandiminangai. Bah on t'a la likamote. Mascolo yo mo tu es dans les faux comptes. Moi sinon on yo zane wana. Ah ça combien de faux comptes? Ah ça mon ancien longue batarando. Il y a c'est. Attaque ton maman Blanche, c'est le cas qui est comme mascolo. Moi, c'est la maman Blanche.
obomi pa bomba secret malgré ça o étranglé ye o tie foulard na zolo o étouffé ye buta na muto azoboma mwasa boti na eba na 4 abomi na facilité bongo yo mundi m'église donc muto na kona bakisi moko boko akon lexa bino quartier mobima ils sont fous na bino mwasa aboti na eba na bomi ye bongo yo muto mokili bato na ba magicien bazaka na ba pitia batute bazaka na mona ba mawa batute azana un magicien aza mosali ya Satan il travaille pour le diable. Est-ce que vous comprenez pas peuple vraiment Nzambi hein yo mama yango dinise bato na kisasa bakufa kite pour nini Nzambi pour ni loka kitata katikati ya Kongo kufa nango badinda papa comme ça bano bazo bota masika ba yebi siko yo ba otambo na kobanga yo papa po biso to otambo na kobango te yo mbula nini yango Nzambi yo otinda ka mbula ni ka mbula Noa kaka mbula Noa ne yaka na bato mbula Noa Nzambe papa bo bato yo keli o tiki liloba na yo komi kaka mbula Noa ne bomo bato kaka bato ne mbula Noa bato dindaka na mai bo Nzambe mbula Noa oyo eko kita lupango wanesa te mbula Noa o mbula me beti lupango wanesa dindi ya maskolo edindi ya denile se tumbami na yebite ata mire mona na te bien katikati ya peuple congolais ba kufi na bango na mai ba noyer na bango ya yo boko kufa na bino na mai te bo noyer ke to ka pasi na bino boko sala TikTok be funa kaka donc na ka pasi pour ça congolais yo Congo boko kufa na bino te vraiment bino vraiment hein boko noyer na bino te boko no copier bozo mais besoin de la nzala ko senga batapoto ba kodi bon mekendo ko marché besoin marché te ba maskolo tambule beti ba tsaka mno mapango na bino ba papango na bino te mais yango église otomba ya Nzambe soki batu badindi maskolo za na doko za bato na ti ba on église pendant 1 mois asa na mutu poko hey peuple yo Nzambe ko tindira ba mbula no wate Seigneur Jésus papa to sala bato nini kasi tout ça la bateau mais ko bébé ça mboka na mako yo moko komaki na bible mais ko détruire les bazo ko de bazo détruire les génération la génération ba magicien oyo ba ndoki oyo ba sambela kata Nzambe te ba ta bible te comme maman Denise ça va te plaisir te hein maman Denise tout ça ta plaisir on te maman hein c'est comme maman Denise pourquoi vous solana mascolo pour kanga photo beneni pour maman Denise ko so mascolo to tient la prison vraiment enquête c'est ça na mboka wana donné mascolo le baki mo sa kuvina chirurgien biso peuple quand tout monde hôpital te le côté maman Denise ko juger ta batu wana te hein maman Denise ko kanga mascolo ko tient la prison ale kata na jugement o mboka modèle nini ko Seigneur Jésus ba kanibalo bazolia batu Denis les abomi basi misato ye liboso bomo bakangete mi bala bomi bokangete ya misato abomi bokangete bon ya katembi bokangae maman Denise o kangela so mascolote ata sembla ya garde à vie à pamba après ça ta bilema autopsie lo baki nini mboka moko na yebite quoi je sais pas quoi tola la tête la muki Congo kufi na bande ko nga bokufi na bino na bande ko nga pona bra bande ko kuna to lali boye inondation moko ye Congo kufi na Congo mobimba to la muki na tongo Congo kufi bato badindi na maye Congo kufi bino nyoso bo kufi mutu moko za les sauver za la te bo kufi comme ça matiti siko mabele siko comme ko bota mabele siko comme ko bota bilange comme ko bota mokili mutasa susute mabele siko za kabongo siko maye na mokili maye dindi sinyoso apo mona matiti comme bota ay wasko Congo sukwami to jusqu'au bana suto bota na poto to chinde ta na Congo e ba pomo sala siko libota libota beaucoup kufa na bino to la muma Congo ma na bande ko nga bokufi na bino yete ke bande ko bokufi na boboza na mboka na ba oboza diva bokufi bino nyoso comme ça mutu na ngetika la kimia comme ça ba blo monsieur botami ba fruits to sali mukila sika po Congo esenga fo mu babo mukila ne kufa po mboka ne bonga mboka na take ba walesa bazana mboka na ba masko bana mboka ne tika la bonga te tant église za na mboka na bongo maman Denise beaucoup pour me sur l'église c'était maman Denise nga mwana no mana ko au service maman Denise mo tanga Mobutu papa Titi Kisekedi omoni Mobutu totala métier ne moko azoloba di bo kangela biloko na nyoso za l'église papa Kisekedi beaucoup kanga l'église c'était na Congo papa esika batu balala esika batu o badindaka o basoma mapango bango so bakoma ko dinda
ne sika bato bazosala ba magie na kati ya mboka wana bozwa ba mapango na bopesa mo balala soki mbule beti papa Denise mama Denise pourquoi quand je l'église na Congo te soki nazosala violence ya pillage mama Denise bozala pouvoir mama papa Tshisekedi pourquoi quand biso l'église te bozala autorité te. Je comprends mon gouvernement, je comprends rien en fait. Mais je ne sais pas si je suis bon métalio. Mais maman Denise, maman, vous avez amour le balamboka na te. Nous sommes maman président na biso te, maman na biso. Maman ya bana nde yod. Mais maman ko pesa na biso loi moko to kanga biso l'église wana. Yo ko kopera kana bango, ne so comprendre peut-être. Maman Denise pesa loi na mboka wana ko ba kanga l'église. Et l'équipe est belle, t'es maman Denise. Na balabala moko 25 églises. Côté terrasse, côté église, côté bana bazo éducation nini pa maman. Ba kuluna ba bota matin ndenge nini. Côté bazo ka lilo banzambe, côté bazo ka Koffi Olomide. Côté lilo banzambe, côté bazo ki misika ba congolais. Ata bino mo maman Denise. Et l'équipe maman Denise, c'est ba mboka ba étranger, c'est ba africain, ba mboka ba teza bongo maman Denise nanga. Na direction na ba konza mboka lelo vraiment. Magana sala ngote, je suis pas dans les politiques. Maman Denise. Autant na ba balabala Congo. Hey maman, maman Denise. Baba ba Congo tambola koto bar koto église koto bar. O mona mokilini na mboka ni maman Denise maman. Oko kangere biso baba mobimbe comme musique ba wana bo se tanda nini. Koto ayoki alléluia mais kuna zo ayoki tokozoka yo kozoka. Koto ayoki koto kuna pasteur zo baka alléluia mais koto zoka. Bébé. Boni mito bane vanda ndenge nini maman Denise. Na balabala moko 24 églises, 24 terrasses. Côté qu'on a zoka, alléluia, nous avons mis bon la motema, côté zonsi, bébé, mais moi na mentalité ba to kozala ndenge nini maman Denise, ta kutu wenze za na kabongote. Baba bana biso lekina ba wenze ba zandu wenze to comprendre ba to ganga ka, mais ya biso leki maman Denise, pourquoi l'église ya na te? Ils sont habitués ni rien. Ba so bomane bato. Ils sont comme église ba magie. Ils ont bébé c'est devient bana bato. Moi na mso ke simba kisi ka comme pasteur pour lire ma bonza. Ils ont bébé c'est notre génération maman Denise. Combien de pasteurs au bazar Congo, oh ba tangela ngo classité, oh ba noma ba ngote ba vota ba ngote. Mais c'est quoi le délire? Hey! Mboka monde ba to ba yoka raté na mboka moko ne tout le monde est sourd. Babani sourd ou bessir. Sourd hein? Sourd. On est mboka mama za sourd. Mouto ko saka makambo mboka ne tout nimle l'église ya ka gouvernement. Eh maman Denise, on continue ba soldate. Baba ndiko kota boyo kata message dans maman Denise kende. Et comme ba maman mo konza mboka. Maman, on continue ba soldate baba ndiko contrôler ko sokola ba balabala. Bana mike ba komi ko beba. Mona moko zo kola koli à cause de qui ça manger comme pasteur. Pour ça la miracle na banzela, pourquoi il saka batu maman Denise. Ils ont monté ils ont bébé sa génération bana maman Denise. Papa qui sait que dit. Qui c'est qui dit papa? Moulomba wetu. Papa, on continue à pouvoir. Tu pouvoir aussi là, papa. Éduquer l'église, moi côté papa. L'un que la présence sous un que l'engam. Papa qui c'est qui dit. Nous avons colline porte papa na biso papa. Limné dans l'église quoi papa. Comme ça na biso betava mandesi là. On colline biso l'église yanate. Ba soda ma ba côté na balabala tout ay Mobutu ouais papa oyo quand même ça très important hein, papa oyo ouais maga teka kana mboka balbaka congolais yibanda mbutika ndambu en tout cas te ne mona ba président metato Mobutu ouais oh non l'époque à Mobutu bande comme mon église na balabala puis camber 20 églises et bon neni na balabala biso 14 églises à l'époque à Mobutu. Ah mais non, vous arrêtez un peu ya. Nous sommes vous éliminer on peut papa qui c'est que dit. Au continue de biso ba militaire te ba kitana kata mboka na ba so kota na église ya moko na moko ba senge ba ono mikanda ba yo comme qui pasteur école no tangala ki classe pasteur. Eh papa, ba so boma bato ba pasteur ba so kolala bana bato mikie. Eh ba pasteur ba osala mabe ko lekana ba kuluna bozo mona teka ko kanga ba kuluna mais ba pasteur ba osala mabe ko le kuluna na mboka wana binoko ko kanga ba kuluna yo na le ministre o acha suke bele ko muta cheke keli na mutu mutamba Constant Mutamba papa papa likamango nini ko likamango za nini papa na biso Constant Mutamba tous mes respects je te dois papa oyebika ata ko somba pour moi dia ko linga suki neza na keli pour bouger te
Eh papa, nous on a bakistano na yambanzi, là on a chaboye, au sali tout fou, peut vendre bien papa constant mutamba. Donc yo yebi ka okanga bakuluna, bongo ba pasteur ba tondi na gisasa papa mutamba. Bongo ba na bango na bakuluna baze loko moko, bongo bo sala mabeko le bakuluna papa constant mutamba. Papa achaka Kerli na mutu ministre na biso. Papa Kerli ta kosomba pomade ya Kerli azalaka papa constant mutamba. O te na biso makamute, avant limine bakuluna, limine na église na kata Congo. Au moins la changement kokota papa Fosta mutamba wetu tata oyo bizeli kamuni na ngobo ko na peuple ko nzambe na pour amini na ngobo ko donc soda mo kazate vraiment Constant mutamba nous a ministre papa Constant aujourd'hui combien de bataillons au bandi ko tanga na matete combien d'églises eza et comme business babandi ko kanga be église wana papa ozo kangana ba pasteur wana obaza bazo ba diplôme pasteur te o sangisi bango sika mona bana bakuluna ale tindi bango kuna po bango bazo lala bana mekie kuluna soki kata mutuluboko nzaleleki na mboka ngo sa suka sani pas boto la porter be fa kata mutuluboko suka basani na bato azo kata mutuluboko te mazo sala bana mekie makamba salité azo scroquer bato azo comme ça bato pauvre azo comme ça bato bandia azo lié ba mama bato mbongo mama zo ko somba fufu na ndako na etele mwana komi kuluna papa Constant mutamba oko sala biso likambo te oko sepsita likambo te ozo yaka ozo gango che Kerli belé na mutu ko sa suma ba pasteur te papa Constant mutamba papa oyo que ko ba ko se liga makambo na yibi mbongo makambo ya bien fo sala nde papa Constant mutamba fo ba nono na bakuluna wana tata oyo Constant mutamba oyo tata oyo achaka Kerli tata oyo Yoze li kamuni ni ko na peuple ceux qui président de république a sopé na makambo ate mais mutamba yoza ministre oza do sa makambo na yo moneli ka bakuluna yo moneli ka bana bato bazolala na nzala ba teleme ga akati ndeko ne peuple congolais lokolo bo sécurité bozi bobwaki ba kata makolo te poani kulina fa kata bato makolo fa tobola bato mamisu parce que ba mbongo nyonso o ba mama bana na kuluna bazo ba kindoko pesa ba pasteur ale batiki bana baona ndaku nzala ba pasteur bazo donda ale bana dai ba kodoka nzala zate loko kolezate mwana juli sheta kiena balabala pasteur mutomba suku mutomba esali sikoni ezaka nzala te ezanzala te papa Constant mutamba bacho sika mo zo lete pendant une semaine ba bimiso libanda ba biso ko biloko zo mona o caméra zate me ko simba o kate o ko do data raison ko lete papa Constant mutamba yo peut intéresser ça makamba bébé c'est quoi le délire ya mo tato Constant mutamba zo tout na papa ba soda bazate ba bombe église à Congo papa ba soda bazate o ba contre la battre l'église kuna ba bando ko piller Biba kanga tous les pasteurs mais ce qu'on sale on a tous les communes mutute ozo di peu ma pasteur parce que di peu mais ça récolte pasteur comme récolte baptisa rango mutu ba pesa rango mutu pouvoir comme pasteur autour no bon mi kando bon ba comme la ba pasteur wapi yango donc na kisasa mutu alalia lamuki atangi bible aki azuki marabout allez aya vanda c'est 7 ban comme pasteur amuté ya bato. Maintenant des pasteurs ba pesa za pouvoir ba pesa ka mutu pasteur eza école mobimba ba kenda na classe côté ande papa pasteur mutomba maman Denise côté ande Congo nil soko tali na Congo bien ba docteur ba saka na ba diplôme te au moins docteur moi que la moi 6e azali chirurgien te aza chirurgien te ici fait un camarade na ibetali na TikTok ba comme ko sala ngo akalo ngoni mo ba tuze mi mo ba takufi mais l'hôpital bon bo ça jamais contrôle l'hôpital bon bazana bon même pas basta oh tais-toi bazana même pas stagiaire mais à talika que l'autre monde il est pas comme une docteur à la capacité ya usana moi chambre na moko boye a comme une ko la basi bazemi ce que bongi ce que raté donc comme le boko bomba batu donc nyo ça mutambo zo ebate donc mutambo na ba bloc on a nyo zo ebate ba dispensaire comme na mboka ebele e bo makaba so mutakota bi maraté pour batanga na classe on a te eza métier na bango te azobeta mutu tonga na musisa azobeta mutu tonga en 2 heures bato azokufa na 2 heures siko mutamba mutina mutamba nini mutamba yo monelika kuluna papa mutamba bible ko fosa l'attention de yango wana te l'église l'hôpital à venir abana lobezate papa posta mutamba bana bazé dikete pepe congolais bana bakomba kuluna faute na ngote faute ma maman bakenda l'église après si mbona sur pasteur maman zo minzala bala basali des jours ba olete mona zo li cheta kete avec kata mutulito ils a problème te akati kande ngone congolais
pour maman na yaza ki zoba après ça pasteur mbongo siko bana ngaba kuluna tema ba pe ba buriki nzaleleka ba wana cerveau ko ba so kanya machette wana ke papa mama ba tunanzela ke sala commande ya mapa na carte a kota na église a papa wale salongo li wale salitoi ngana zo comprendre banote o kujuli chette na o kote pa deni lesi o kati le kolo deni sa comme handicapé o juli chette o kote pa ndundu wana mususu wana comme maskolo o longoli ye mandefu siko bana kuluna ba kota na église te. Parce que l'église était. Et c'est un temple de Satan. Nous sommes coulés, nous sommes maman, parce que tout maman pendant 4 qui au quartier le beaucoup. Aux autres, c'est pour 4 pasteurs, au banani. Bah, ou aller ça, on a pas autant à bagarre de corps. Vous m'avez dit qu'on 4 bagarre de quoi ou aller ça, maman colo. Hein? Vous avez 4 bagarre de quoi ou aller ça, mitou, vous avez ça, la honte indéenne. Quand vous comprenez, vous avez eu mon niveau, moi, je ne comprends pas. Vous avez eu maman, non, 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 puis vous avez battu la porte, tout ça, nous va coller. Mais ma camoué qui toko beaucoup ça, andé angwana, hein? Ou allez, ça m'a eu qui somme, bakati garde quand on est le colo. Ou allez, c'est ça les sommes, balandi moussou bakati le colo. Balandi moussou bakati le boko. Ou allez, c'est ça les sommes, ou allez, ça va papier, ma balongole, ma le boko, simble, et simba la Bible. Bakati yango, mes autres téléngans. Atikali ma saptongue, va de manbende, le quoi comme Mr. TikTok. Bakati le boko, Mr. TikTok, ma collé katana. Nous avons fou à punir une note. Ils ont pas. Bah, ça, la ranzambete, parce que c'est une même fois. Bah, tanzambete. Boka na matoi. Bah, ton la bino na matoi. Bah, piriger bino. Bah, tabino ba pompe na matoi pour boyoka. Hey! Bah, ça, il m'a sata baton dans la mokili. Yongo papa mutamba. Zo senga yo papa mutamba. Au moment de qu'on éliminer sur l'église, c'était basta volume. Oko limiliser biso l'église wana te papa mutamba o lamuki un bon matin na okenda okanga bakulu no kotel comme pasteur oko sa ngote taba mutamba oyo oko sa ngote constant ngai nzambe Seigneur Jésus fana zata cousine qui sekeli bien maman Denise fana zananga muluba là na nga cousine qui sekedi pour ba cousine ba qui sekedi so va pouvoir tete comment koyoka là ça na ta cousine maman Denise be cousine maman Denise na lamuka na tongo me na tina na tika nzakomba ba soda na simbi minduki na charger koto na zu 4 camions ba garde corps ya ba militaire to bandi siko na ba balabala to koti na balabala o église za ka église za na koti na lisima na babala bolo kotabaki chana nyoso ba le côté les pasteurs ko l'église wazab ay na tina camion na koti na o elandi allez kolo ba ho nani mikandeze ya ko le kana zue na koti na kuna papa soko sukoli le biso bongo o mo ko ngone bonga o mona papa sukula la biso ba pasteur wana mono kenda okanga bana kuluna tinda siko bakanga ba pasteur wana papa mutamba o sande likambo kitoko banda gouvernement papa mutamba o ko comprendre souki a vocha pomade ya Kerli souki ngome comme automatique et comme le quoi ba des cheveux de boucles de métis pour bolamo zo sala ko ya bolamo eketi na suki poni ngaka suki za la kolingama tanga nete batakala tanga indépendance o ko mona nde suki ko koma kitoko constant mutamba sala biso lo kono yo mona sala la biso ka ke lo kono yo mona ngo papa ba vandi kaka boyo kaka koto ba koti na balabalo combien d'églises ça allez na ba pasteur zo kanga bango kuti ba na église lo bengani bandimi baba bana quartier ba lokoti baba papa mutamba soko sel biso na 4 communes ba ninga musu ba yoki 100 ba yoki sango papa o luka su gelo tala sukite o luka gel te papa mutamba ngai oyo na kota tina ba makina ke lukelo ba gel non lukelo ko ba benga ba crépis cheveux bouclés moi ni crépis cheveux bouclés bana ba métis ozana o métis te tata na zo mutu mwindu mama na zo mutu mwindu mais na comme si suki no ba métis na comme si suki no ba partisané mutamba ebi ba mvunzi de partisané na benga bango bia partisané mvunzi na commission suki lo la ba mvunzi mo zo mutu mwindu donc comme o comme na noir américain suki comme yo keri automatique mutamba sala biso li kamono yo komona mutamba sala biso li kambuwana yo mona ba mama mona peuple congolais et to bigisi peuple congolais chozo sala mama kuluna ko sala lote ngondo zo kena sali kuluna kati akia kati mutu likolo lobi abimi bebo monisi e pasi ubi okyo bomie mais yo to okyo bomi ba kuluna bon tande sine kisasa atake bomi kuluna église sine kisasa yo keto bomi kuluna mabonze sine kisasa mama bonje zo pesa kama bato ba apesa mabonja nene bo ba kuluna bo kangi ba mama
Baba maman boti bana na bango. Bana ba kwemba kuluna. Kasi ba maman bakenda na église. Azuma $10 na akangili zita. Ake makolole msuchi bandal. Alongwenga bati bandal. Ake otala maskolo. Ake otala magicien. Alonga makolake ti gombe. Ake otala le walesa. $10 na kanyiboy. Abeti makolo Walesa ko tune tete ke mama na mono za ko le mama mo wuti wapi. Melata mai. Walesa jamais bimisa mbongo so bandimi ba yapesa mango $10 bo sa transfert bozonga mais mama na mbongo na ya pasi akufungula songa le puta na papa azwe ke kabela Yesu a magie le kabela Yesu a magie mutu pa ko tune le côté akeibi ba pimele msuko pa mai le mpa moni pa walesa ngote mama na bandi makolo azongi suti na ndaku ne bana basani loko oliate lobi ngo bana pareil lobi kuna bana basani ngona jwi di cheta koti balabala bo mutambozo kangela bango neni zanzala mte kota bango ezanzala ayo sengo porte bo pesita kati roboko na pesi sko ba kuluna na ba kata batu ba ndeko na ba kongole ba kisa ba demanda mapa kata walesa loboko yaya kata walesa maskolo bokuta na nela nzela te olongole mambango nyoso za na mandefu na ya demo bokuta na maskolo na nzela te baba te ko pasola ba onde katikati ba pasoli katikata pasuki bo pasoli bo buki bo ba makolotina na bango nini tala bana na bango na ndaku nde bazolia tala bana maskolo webi ke bandundu ndenge zala bandundu soki bwana ndundu na lupango ozozo soin ndundu te webi nde bakoma na mapota yo ko vana ndundu pota ko vana na ndundu pota bo ko kande vérité te je sais non de ka vérité oh tout à vérité c'est pas bon à dire c'est bon à dire neti bandundu ya maskolo bana na biso no maskolo bota bo na bandundu na poso ba ondeza kitoko te kasi mbonga ba mabonza batu mbonga ba 10 000 po bongo bazoka ba crème ya cher bandundu faut crème ya cher pour poissonner le quoi mundele bonde bana maskolo bazi kada mbongo na bino bana bino ba koma ba kuluna bana maskolo baza bandundu ba ko bongo saka ba poso ba koma ba poso ba mindele mais bana na bino ba bota bango baza bandundu te o ko futela mwa no minerval bo na ko pesa maskolo $200 o ko futela mwa no minerval bana maskolo ba ko pakola ka crème ya yuta poto a pona bandundu elongo na bango bandundu basa la bandundu o ya pota te tala maskolo yo biki po so la lupongo no maskolo na toka na yeka na zuba mbila bimbila na zuba mbila na tala bana no na misubi na tumbila bango bambila le mbila esa la tek ya zoki pota tek o ba ndundu balinga mbila te bino mo sakala na bato bino bana bino na ndako bosala ba magie bana bino basosa na ba posa kitoko bana ya bato mwindu nde bakomi bakuluna po ba mama na bango ba ko tika ba mbonga mabonze pa na bino maskolo yo bana na ba ndundu za na bango na ndako zela occasion ko tumbela bango mbila ko mona na ko tumbela bango mbila tu vas voir des démons là. Un démon moroboy. Mako bébé sa peuple congolais. Allez maman Denise on dit que la mission ba cannibale oy. Ba cannibale oy ba ndoki oy. Ba cannibale ba diable oy. Ba satalos. Et donc c'est ma bending c'est lui. Attendez ça. Ngas ko bilo se zebele noka. J'ai des frissons. J'aime pas. On se comprend. Comment ça quand on a battu Vous jouez avec vous là. Vous jouez avec qui là? Foutez la gueule à qui? Mascolo tu fous de la gueule à qui? Nana yebite mwana ndundu soko tumbi mbila zoki. Nana yebite na tumbele mbila. Ba toboka tok koma. Yo okovana ndundu pota. Okovana ndundu pota. Mno mosakana na batu bino touche pas mes fiantons. Mais ozobo mamutu. Loboko moko sukula ke longite soki to lobite ko changer te. Na tumbela bana maskolo na tumbela bango mbila. Na baby sa bango poso yo ndundu bino mo vana na ndundu bobi poso ndundu ndenge zaka soko zo swana ngote bana bino ba ko ba kuluna bana maskolo ya bandundu ba poso zo bonga bango tala peuple oyo manque par la connaissance pourri par la connaissance li bango zaka bongo bazo pourri na ba connaissance na bango bana maskolo ko bazo pour la ba crème ezo uta poto bana ndundu allez bino bana no boboti bango baza bien boko foutre bango ba minerval te kimba minerval nyoso na pania maskolo ale maskolo so azu mbongo wana tindeli ba ne crème na poto bandundu bomoni bandundu ki maskolo bana maskolo bandundu te bandundu mo lokwa ba métis soin bazanga tali kwanza mais kenda otala bandundu batumsu na Congo kenda otala teba bafana na bandako bambila batumba bambila bandako sala banzeta mbila ta mwana ndundu ya propriétaire ata voisin kuna zo tumba mbila ne koto mwana pota tuf soki mbila sote kuna tuf ndundu koto pote fungwami na kuta na bana maskona na tumbila bango mbila sakana na bato bino fana bana ndundu te bino na puta kisasa
Pas mon poste, moi, nous ne sommes pas mascolo. C'est que mascolo. Azua kaswa banana na likamo. Tela posa bana ndunda mascolo. Owe ba boto so baza bandundu do anga changer bango kindundu po kindundu ne za so ba ma changer mutu ki bokolo news. O mona so ba programme mafuta. Parce que ben ndundu mafuta le kindundu comme na timetisi. Ozo ba teso ka ndundu bazandundu tede bana mascolo bazali. Mais ba bazala ndundu. Tamula so na kisasa ba mapango bana bazala bandundu. O mascolo kuta kozo ba crème ya bana ne bandundu azo partager na bana ba pauvre ba zo na église. O mona bana mso bandundu ba comme le roi matoya bambua we matoya bambua mbo soka liema tokolo soki mbo liema tokolo o mona ba comme matoya comme ba pota ndé bana bandundu mso bazanga ba comme ba pota mo pota mo pe ya rouge kangami liboke kangami la kwakara tala so ozana ona mwana ndundu ko o bo problème afuta te ba comme ras dégueulasse nazo singa te nazo bande vérité bolinga nde vérité te la fingite na fingi mutembesi te longwa te wande ko finga na lo ba vérité. Soko za na mwana ndundu ya na français ba benga boni ba bolosi ya bolosi ya soko za na bolosi na ndako bongo na mabengo bien soko za na bolosi na ndako zo soin na ete ba ndeko na ngai o baby ça poste pour poster bongo c'est trop compliqué zo mafuta nyo sauter allez mbongo ya obotelaka mascolo ya wana akipara ba bolosi na ye ale bino bana bakoma bakuluna bokenda ko piye église mascolo bolingite bokenda ko beta mascolo licheti bolingite bino bokenda ko beta ba mama bokenda ko teka ko somba ba mapa na bango na tonga aluka vina mwana na ye akeso mafufu na ye na tonga yo mwana kuluna ko beti o beti licheti mascolo zana o katepe kingo o katie makingo bio katie loboko wana samela nzamba magie bozama ele te peuple bozama ele te ba maman mususu nazo constater bandeko la constater et ça critique tes la vérité bolingi vérité te bala bandundu mususu ko fana mwana ndundu mususu te so azana crème no so ke so na ete ana crème na pakolate o ko kate baza trop difficile bana ndo mona ka bongwa soko zo pakoleka mafuta mabe na fana na bona rupangu banduko bana bandundu o mona ka fandi ka fanda ko robi ka bute bimi a taf yo tu foni mbile lokni ya tuf mo so ba poto mo pesa ma crasse bo de 5% ba crasse mais na ba poto to na bandundu mais o chaka te kaza ndundu o mona ka ko asa ko métis nde mutu mo pembe le kaye mazandundu parce que ba kutaka cher bana wana na so bisa bino. Je vous dis la vérité allez mascolo ba passe ya bana na yo pop surtout pour la rato plus comme bonza yo sombe la bana na ba bolosi o sombe la ba mafuta kitoko ale bana ba mama mususu ba ko craquer ba ko kufaka ba ko bokomaka ba shege Mama Denise ni akeru tele bisoli kamboyo mutaba tala mutaba kerli ministre na biso papa mutamba ministre wa mutambo yo papa tinde la sécurité na mama pango nyoso na église tuna bango licencié na bango ya pasteur na noma bango papa pour ça mutambo yo tana danger te yo monika danger pa bakulu na pa kati mutu azoki kati mutu loboko yo tali danger te bato ya bakulu nezo uta rap formation nezo uta rap au côté de l'hôpital ils ont l'hôpital tout ça na Congo na azana docteur te aza chirurgien tatanga na classe cité mais so boma bato pour azwa mbongo mutambo ta raté psycho kota. Je te pose les questions. Papa babolos ko ka rando te yo ko bonga na magie bo marabasi o so rabasi msosa la magicien ko ka rando te papa babolos ti la banditi siko na otelo na sepo na terrain soki na simbi o pandiana yo ko ka papa babolos po yo mo za bolos o parola choko belo comme la métisse o ko kango posa ndo ko bomi mama blanche o bomi mama blanche comme mascolo e muka sa bolos azandundu choko nde le ka yango sale bongo acha parola miki comme c'est chocolat tala bana mascolo bandundu ba bolos ba benga bandundu bo na français te ba bolos ya mascolo abota tala poso na bongo ba métisse mais tala bandundu mususu ba joine église ya mascolo ya bandimi ba poso pota ba poso salita ko parce mwana ndundu so zo soine ete okokotale ata akoma nkele poso yo
Allez, va dormir. Dépêche-toi. Sergine. Il est quelle heure? Il est 23h, t'es en retard. Allez, bonne nuit. Allez, bonne nuit. Bonne nuit. À demain léger. Allez, bonne nuit, Trévis. Allez, tu rentres dans la chambre. Viens faire dodo, viens faire les câlins. Bonne nuit. Allez, viens faire pour bonne nuit. Faut qu'elle dort. Je savais pas qu'il fait tard déjà. Allez, tu fais dodo. C'est bon, calme-toi, tu vas dormir. Quand on dort, on plaît à poker. Check, c'est bon. C'est bon, fais bisous. Bonne nuit. Bonne nuit. Mais c'est bon, arrête de pleurer. Bonne nuit, maman. Bonne nuit, viens. C'est bon. T'as perdu? Oui. Demain, tu vas gagner, ok? Oui. Tu ne faut pas pleurer quand tu perds dans les jeux, ok? Demain, tu vas gagner. Au revoir, maman. Au revoir. T'as vu s'il est champion, non? Oui. Je fais câlin. Faut pas pleurer. C'est fort. Oui, tu es fort. T'as vu s'il est? Fort. Tu es fort. Fais câlin. Il dort? Il va aller dormir. Au revoir, maman. Au revoir, chérie. Bonne nuit. Bonne nuit. C'est là, il faut dormir. Ah, en retard. Son papa, il est où? Dans la cuisine. Je lui dis qu'elle va faire dormir Trévis. Oui. Elle est en voilà. En retard. Eh, Mandeko. Kisasa makambo tambola na mokilo mona makambo o bakoko balobaka kisasa makambo bandeko samedi dimanche tokutana na bino na Vitry sur scène babi maman paradis nazo tumba kaka babi barbecue na biso tokutana bino samedi dimanche on est là à partir de 15h ya boyi ya komilia barbecue ya kitoko mbisa kitoko soso kitoko ntaba kitoko ngula kitoko ya naza na Vitry sur scène na face à l'éclair je suis là na Saint-Maï et l'icône en tout cas attendez. Ah, c'est du c'est Trévis, passe-moi. Pardon. Sergine, passe-moi mon téléphone là, s'il te plaît. Oh, Trévis, ça m'a bêta. Passe-moi mon téléphone. Passe-moi mon téléphone là-bas, s'il te plaît. Il est déchargé. Il est déchargé. Non, téléphone. Déchargé. Ah bon? Oh là là, c'est pas possible. Micheline Ozana. Michel. Micheline. C'est chaud. Micheline, Sozana, ça demande. Elle est là. Micheline. Allô? Votre téléphone est Cynthia. Ok. Système Iwana. Ok. Autrefois qu'elle est à Moutouana. D'accord. Est-ce que tu veux comprendre? Ok. Au comité. Nakomi ya Moutouana ya Mboya na D'accord. Merci. D'accord. Donc il a moulungé yaya. J'ai chaud hein. Bon. Peuple congolais tout le samedi dimanche, la Mongolie vendredi parce que on a préparé notre calendrier il y a quelques temps, alors qu'il y a des vacances là-bas, je crois que après terrain, je vais aller en vacances vraiment, donc vacances lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, nazongi, samedi, nakiyote. Naki barbecue. Hein, rappelez qu'il y a ta vacances là-bas parce que bah ok, qu'il pas yaya bazon. Bah les pande ko langa peuple congolais de partout bozali. Bomoni masola business yi. Ezalaka yo zwa bi bango bazangi. Ba bi bande ko langa peuple congolais to kende to kita to mata. Bomoni ba meshe kitoko. Toza na Kabelo, toza na brésilienne. Toza na Inde. Toza na Vietnam. Yaya.
Ah, ndeko tu n'as pas cadeau banda kale, ba cadeau pe kitoko boy chéri. Oh là là, c'est gentil hein. Oh là là. Ah mami akima ngachela ngasu ba cadeau te. Akangisa ngenemi. On a un message, ça me fait rire. Seigneur, j'aime la joie, putain de merde. Alors, oui, bande ko le monde entier. La joie kabelo, bande ko nga, bo se trompeter, et bo ke musikate, et bo yimate. Surtout na ba niveau qui ça. On a $5 to like sur mon kabelo. On a $10 to sombi au kabelo. Les balo ba $20, $10 ba kabelo a pas en pambate. Mais je commence souki ya batwa solo. Babi la joie kabelo za souki ya batwa solo yaya. Souki ya ba jeku touté. Na $5 to te ka mesh à $5. Mais quand la prix te pose $5. Yo zoande qualité. La joie kabelo yaya. Babi mami la joie kabelo babi moi si ya bato ya AJJ Adjani ba konza ba conteneur bango babanda masolo ba meshi ya kabelo bango babanda masolo ango bango kabelo ya kato ba voyager na 4 sakité biso na kati ya la joie eza na système ya ba conteneur conteneur uta ka Chine conteneur uta ko Brésil ezoya conteneur uta ka Vietnam ezoya babi la joie kabelo ba meshi ya solo oyo elataka ba mama président na biso ba mama Denise Nyakero oyo elatisaka ba mama ministre na biso ba Mida Chati balobi ba basa ba ministre nyonso balobi na la joie kabelo yaya okozala décité osomba meshi ya $5 suki ya solo yaya kuna oza na mbongo te mais tellement la joie kabelo aza congolais azolatisa bato na ki congolaise salisa batu makambo kitoko pozo sunga peuple congolais ezate keneti ozala batu mususu ke osweti osombi meshi à $10 ezala te kaba meshi ba $100 osomba meshi à $100 boye après un temps bou meshi komi makasi après une semaine non moi je suis le tata de Wesh. Tous les Wesh c'est mes enfants. Je suis la maman de Wesh. Les tata de Didiston. Na la taraka mesh à solo. Si on a la joie kabelo, on a $5. Tu as mesh à $5. Mais le colon on se mesh à solo. Problème c'est quoi ça voilà. Le colon on mesh à solo. Suki ya batu ya solo. Ezate ko lo pele moko ya ngulu na lo pele ntabe ba kena ngona machine. Ba lambi yango. Alekete. Ici c'est la joie kabelo. Soko za la posa ma meche milai. O elekio na genou. Toza na ba 55 pouces. O ezalate mena la joie kabelo ezali. O meche mikuse, o Katarina, o Tara, o bouclé, ya mai, ya mikuse. En tout cas yaya, na la joie kabelo biloko na nyo sezali. Oko zwango na cherté. Boutique na biso na Congo ezana na lopori, na Kasavubu na lopori. A part na lopori, toza na boutique na Gombe, toza na boutique na Bandal, toza na boutique na Kingabwa, toza na boutique na Limete, toza na boutique tina ba monga fula tina ba Kingasani. Ezakaka la joie kabelo. Awa soko commandé. On en a besoin. Au côté na site la joie kabelo. On en a besoin mèche. Ou bien aux mèche moboé. On en a besoin ça la mèche. Aux mèche à bon. Au contacter na 06 05 83 61 02. Yo tindelinga. Ngana tindeli ma madame. Ah to livrera partout. Ato vanda na Chine. To livre na Chine. Na Lubumbashi tozo livré. Na Kananga tozo livré. To livrera monde entier. La joie kabelo. Eya, bisoko yaya, oza la pauvre, olata suki ya solo. Au moins tu différence na biso. Différent na la joie kabelo. Oza la pauvre, yaya, na ki pauvreté na yo, na ki $10 na yo, na ki $5 na yo. Soko sombi, mesh ya solo. Au moins tu différent. Ozo mona ba différent na ba différence. Biso na kata la joie kabelo, atoza na $5, osomba suki ya solo. Suki kutu ya manyukate. Suki kutu ya koko sote. O senti la joie kabelo. Aoteka suki ya solo. Magate libino na $5. Toza na solde te. Toza pe na promotion te. Mais, yaya. Ba conteneur au niveau. Biso toza ba conteneur. Te.
l'argent kabel on habite même une mèche à 5 $, et ça ka souki solo. Mais si vous que son ma mèche mususu ça ko $80, au $2, au $10, ya keba. Ozo chani na mutu. Est-ce que baby va mèche mususu misa ma palata, vous ma kodia. Vous savez ma kodia? Oui. Hein? Bonjour, bonjour, salut à tout le monde. Voilà, nous sommes là pour votre service Gédéon Electrical. Oh là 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 là. Vous êtes en Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, Durbanville, Pretoria. En tout cas, contactez-nous. Le service sera bien fait. You are in Cape Town. We welcome to help you with your work, electrical problem. Our service are electrical, construction, domestic, commercial, industrial. Voilà. Tozali wana pona ko servir bino. En tout cas, Gédéon électricité eye pona ko salela mboka. Awana Afrique du Sud. Musala na biso ezali to misala na biso ezali kusala électricité, kusala construction, kusala misala ya ndaku, oza na posa ba installer yo DSTV, oza na posa ba salela yo misala nyonso ya ndaku olingi, oza na posa ya industriel tozali wana pona ko servir bino. Le numéro est là. Contactez-nous sur 061 061 encore 99 et puis 51. Gédéon Electrical, le service pour le peuple. One call, just one call, we will be there to serve you guys. Notre service est tellement bon que vous n'allez même pas y croire. Le Gmail c'est gedeonelectrical@gmail.com. C'est ça notre email adresse. Si vous voulez nous contacter par email, si vous voulez avoir beaucoup plus d'informations, n'importe quel genre de travail que vous voulez que Gédéon Electrical Service puisse faire pour vous, contactez-nous sur 061 061 99 et 51. Merci beaucoup et nous vous souhaitons de bienvenue. Nous sommes là pour votre service. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, c'était là, moi votre humble servante, Mama B52, la mignonne officielle. Et à la fin, vous allez voir M. Gédéon qui est là. Voilà, il est là. Hello, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air oyoyo au moni vidéo oyo. Vraiment, shalom, shalom, shalom dans nos familles, dans nos maisons là, hein? Shalom. Mon nom c'est Pacifique. J'aime bien qu'on m'appelle Maman Pacifique. Je ne suis pas là pour ça. Je suis là pour demander mes mingaya. Trienen. Produit Moko. Aza produit à compagnie Neolife. Comme on est Trienen. Tous en a qui est nango. Ça soit. Ils ont 60 capsules na kati. Tous en a mini nango. Ils ont 120 capsules na kati. Trienen na sala amin. Premièrement, Trienen yo. Ils ont pour nous tenir sur famille là. À tous en bonne santé et aux malades ou qui consommer Trienen. Trienen a produit oyo ayeko booster ba immune system na biso ba système immunitaire na biso ayeko booster yango et Trienen penza ya liboso kutu ayena ko sokoela biso ba cellule na biso na nzoto mon ba cellule soko ekufi ba cellule soko ezui malade. Des ça que tous sont malades, ma maladie chronique que zo tungisa lelo mokili. Ekufa ndenge nini, ekufa na biloko tolia, ba ngreshin ke tonzi na kati ya ba biloko tozolia.
batiaka bakisi ya ndenge na misuni batiaka bakisi esalaka ebomba misuni na bango ntan molai na bafruit bavege biloko nyonso tozolia etondi na bakisi na kati ye sikoyo aye ntango tozolia biloko wana ebomeli biso baselile na basante na biso nde esalami keno tokoma ozwa bamaladi oyo tozwi ekomi lelo nyonso akoma bamaladi ya tension basikre banini bamaladi mena ye ayaka kolesa baselile na biso soki selile no alie azongi en vie soki akufaki selile ezongi en vie soki azalaki ya kobela akomi en bonne santé nde mpe esalaka nga na yo tozala mpe en bonne santé. Alors le quoi toliaka chaque jour il faut peut tomelaka ye aye ko sala musala lo basikoyo et à part ça aye pe à part ça asokolaka pe makila asokolela biso makila tant omele makila na biso sokwami baseli na biso akoma bonne santé comme maintenant celui là comme maintenant la capacité ya quoi sauver ba nutrition. Ma nutrition il faut ngana yo to tsaka chaque jour l'autre comme on liaka pour ma bomo etonda to ki ba souté biloko ni eza bien nutri to to ki ba ngo souté mena ye ay ko bakisa so ba nutrition to zanga na nzoto ya o to zanga ngo chaque jour ayepe abakisi elio donc trienne ndenga zabwe to ozobela te ozobela maladie nyonso santo sanango sali to c'est la trienne asa bena bien pour la santé mutu nyonso. Donc ça on a pour na problème nyonso santé zo déranger so na notanga makombo et ça la ke na bosa la bisusu ozala kuna obino yango za mpona maladie na ngate na melate et ça pour na problème nyonso tona bi nyonso alors soko bengi biso na numéro nanga so osali so WhatsApp 078 dans la Cape Town Afrique du Sud au bengi na 078 948 648 D pour rejoindre na WhatsApp pour sender un message de voice expliquer la maladie nous zango na comme ça pour sonner le temps moi comment quoi na bosana comme ça na ko ebisayo ko utiliser oyo et osunga yo et osunga vraiment zo aider ba témoignage eza ebele to ko lookinga na WhatsApp na otinde kuna ba quelques témoignages to zana ngoye ba vidéo to zana ngoye ba voice na otinde la yo moko mibale omona keno ezosala vraiment na invité osala vidéo ya molai yango na vraiment ça bien pour la santé yo osala ba fatigue chronique milelanga ye a booster énergie muto amela trienne na za muto azala bandi na âge à 12 ans mata on amela trienne ya bana exact osala ba produit belé ba traitement ya ba maladie nyonso to lobela ka na vidéo mususu oyaka to lobela ka pelo to lobaka trienne na lobela ka na mukuse vraiment yeyo so lingo yeba vraiment deep ya trienne luka biso na numéro na pesio to lobela yo na expliquer yo trienne ou bien otinde lo ku na expliquer yo trienne ou bien otinde lo ku tu photo na ye na explication ni nyonso ceux qui peuvent comprendre anglais na tindelo ya anglais so français na tindelo ya français toza muto a besoin na toza na poto toza soko partout za na Congo wapi to tinda o muto za na AVC na za na témoignage ya muto AVC lukanga na opesa yo melela nga trienne noyo oza problème nyonso to na bi problème nyonso santé melela nga ye toza na traitement ba AVC ba diabète bani ezali nango sikoyo na compagnie ba sibiso boy mutu soko aye avant to bande traitement PCK opoza bat ba melaka o babiki o lo dépenser na traitement milai to za nango pe kuna memelika aye pe o komi bien o solution santé comme stable donc c'est un peu ça na mukuse ngana bisabino to utiliser ye yo liaka chaque jour ngana to liaka chaque jour to melaye yeyo trienne dala nga nazobela te mela melaka mo eza afunga meza ya ngai dala mela die na tongo o moko ya pokwa na ngai yeyo ngabeka to tafuno ngai abela te mais c'est la ricane na sino ke na zobela te tunyo somela abon attendez sali soki ozwinga soko moni ke no on ngolu zabiso pe facilement ataka na chaîne yo talela biso yo
Ce que le qui biso facilement. Un produit triétoral, un produit Neolife. Neolife, c'est un produit naturel. Ma produit, c'est un produit naturel. C'est bio. Hein, maman? Ma produit, c'est un belé. Nous, quand on a une maladie, nyonso. Au problème de terre, il va te rater. Au problème de libido, pour toi, papa. Au problème nyonso. Maladie nyonso, asthme. Maladie nyonso, diabète, mutana sida. Ata mutana sida, sida ici, la thème est comme ça, mutana on a bien. Santé qui toko, on a mis sur bateau. Souki qui toko, maman qui toko. Tout ça, qui sabongo. Oh, mon lex hier, ce qu'on me l'épée. Ma maman balinga la bango chocoté. Hein? Ma maman balinga la chocoté, le quoi, maman pacifique. Ce qu'on me l'a a comme ça, t'es na qui toko, le quoi, ba bébé. A ba bouteille ezalate. A aussi, c'est ma bouton. A comme ça, t'es qui toko. On nous autres santé, et quand on a soumouné les tozo lios, zo mela, nous avons fait bien, mais santé, nous autres. A comme ça, santé, ngebu. Azobongi sapé qui sautera dans quatre ne so comme kitoko si bota libanda foi bimati pesa makambu to yenel solution luka biso partout la numéro na pesi bino to na chaîne nota et la biso to so ta biso na TikTok na YouTube partout parce au monde les chekuta na oyo